Mes chers frères et sœurs, chers patriotes, mbote na bino partout bozali, bino muto mesana olandanga, nga moninga wa bino pasteur Jacques Dina Banza, Mongolwala, ne Congo, bandeko. Avana kota na lisolo oyo gouvernement ya Chilombo babandi ko sombaka bibembe na $1500 doso kufeli mutu opesi bango $1500 ba déclarer ya kufi na corona. Alo bandeko mbote na bino nyonso partout bino bozali na bato États-Unis, Canada, France, Angleterre, Belgique, Allemagne, Kinshasa, Angola, Luozi. Bino to landanga vraiment nzamba pambola bino. Bandeko numéro nanga yango yo 0033 651 03 90 89. Donc batu oyo bazo benganga et ki bazana mo ba difficulté ya kotia mbongo surtout bato États-Unis. Soko lingo changu na kombo nanga okobeta ufocha no Dina Banza prénom Lukeba. Kocha Jacques te. Jacques na identité ngezati. Comment non Dina Banza. Prénom Lukeba. Soki yo komi non Lukeba, prénom Dina Banza etalio hein. Okobando zongila ka onkaka. Yo insister na bango le baba lobi non Dina Banza prénom Lukeba. Après au beninga popesa code bi otinira na WhatsApp numéro nanga yangwana 0033 651 03 90 89. C'est vraiment difficile pour Zwanga mais tika la message parce que appel et qui a trop pena sepeli ndenge ba ne Congo ba telemi bazo lekisaka déjà na ba banque pour nzila imosi. Donc bandeko ba divergence ya ba religion bazo sakana biso po ba moni ba église eleki ya trop toza trop na bonzambe. Alors lelo nzila imose yali ba religion to tiango na de côté to mais to bosa nzambe te parce que fondateur ya loko yo amusa na nzambe bino pe boza ba na nzambe quelle que soit religion na yo oza mwana nzambe. Donc biso nyonso ozala kimbangiste bundi ya Congo nani musulman chrétien catholique évangélique donc PV longo onga za suki ya ta onda awa ozana kati ya nzila imosi bandeko na ngai bo panza pona baninga mususu bazana ba WhatsApp te bazana ba Congo. Soki yo yebi mu Congo parler li kamanzila imosi tindela ye eloko wana tindela ye ba video luka azana WhatsApp bino bandeko nga ba Congo na Mwanda Boma Matadi Kazangulu Kimpese Inkisi Mbanzangungu tina basuka kuna soki bandeko bazana ba portable ya WhatsApp te bosombila bango ba portable ya WhatsApp ekele tina kimanyanga kuna tina batiela pona balandaka. Dorénavant mutu nyonso aza mu Congo kwa kota na WhatsApp aiba makamunike zo kile pa kuma éveiller balu baba ngo kota na WhatsApp même mwana mukoma na kota na WhatsApp bazo yoka ki tribalisme zo makasi. Alors bino oyo bozana bandeko na baluozo na bambanza ngo na bayela na kundi na Mongolwala kuna foko tinda babiloko wana ekoma pa na bango po bamona makambo ndenge ezoleka ndenge nini toko régler bato musu ba compte auto osenga ke batika ba Congo bato ba Congo bavanda kuna bato o baza na éducation ya solo. Voilà. Alo bandeko tozotala na eloko yo avant to kende mpe voilà. Gouvernement zo kitenzela oyo te
tozo futa $300 à péage mais tozo sala un mois na nzela ça ko koma kananga toza na deux péages tozo futa toza na ba péage tozo futa mais gouverneur azo sala eloko te oyo eza bisika au lieu de kozwa péage azwi ata mazout bazwi banger batindi bazokunda banzela oyo ezolesa Kasai biso ba chauffeur toza na pasi tozo sala effort personnel pona kolesa Kasai talaka na 120 km potomona kananga ndenge ezaleli eza nango mabe makasi bongo liboso kote zosokende eza mama na mabe tangi le luta tulitu dinalo vraiment wambile ko kumbola mataki alwa tulongo le ko beto jilo mama no kunyanguka baje bende baboza mpango ya bantu ya kuje tutu twende tungu na kumipambe baje bende baboza tupete luta pour quitter Chikapa jusque je dépense au moins 1,4 million francs congolais. Est-ce qu'on met cet argent? Ah, c'est là que ma faute tout à $100 ça c'est $1 à quel euro mon côté. Attends, il s'est mêlé baka ko tumse mal monsieur en retrait les lois. Toti Chikapa mais nzela eza mabe mingi. Nzela eza mabe mingi. Nzela eza ki bien herbe chinois ba bando $100 bazo travailler. Mais depuis bande ko na biso ba congolais ba bazo $100 na matambao. Ata mukolo moko batia pa na nzela te. toza na posa babongisa nzela o batika tofuta péage te biso moto bangobongisa nzela tokotaka na mapango tofuta ba 50 000 ba 70 000 ba 100 000 mpona koleka na mapango mpona nzela eza te nasengi na gouvernement afongola miso po asunga population na likambo etali nzela na Kasai. pour l'instant c'est l'état de la route c'est ce qui a fait que nous soyons bloqués comment na lweta awa la lweta futa 400 000 kwa bato bastéchargeaka futa péage na motuka ezofuta mbeske valeur ya $1000 po elongaka nanga kalambushi are de tout efutaka $1500 bachinois bazonga babanda kozwa $100 wana babanda osala nzela ere bazalaki na nzela mito ndenge mole mpe boyembele bazokontrole chinois azonga balongola biso bamiyibi oyo baza wana baresponsable batie na nzela babo batie na baposhi na bango ezalaka te bazonyokola biso soki ye azokoka te gouverneur azokoka te azongisa biso bachinois na biso tomesana na bango parce que ye azoya alongoli bachinois mais azwi mbongo azolia mbongo azolia yango mosala nini ye aye po abongisa mboka peuple azosouffrir tosenga gouverneur na biso wana oyo ale 5 jours abongisa nzela bandeko nanga eza mawa soki peuple congolais azosenga chinois hein? Donc chinois aye na mboka na bino azozwa mokeme azobongisa bandeko quel cœur alors nyonso wana bandeko foti ya mondele te boyebisanga soki eza foti ya mondele donc deka nangati Kasai c'est tout un problème 18 ans il y a 5 chantiers tala toki ko tuwala te 32 ans il y a ancien président tala 18 ans il y a Oyowana tala sikoyo Chilombo azwi pouvoir kutu akendane Kasai te akendane Mbujima ite akendane pe Kananga te ya préféré kana ko keneke pa ba mindele ki akendeke na mboka na ye c'est triste ndeko nanga mundela za raison na mboka wana samu Congo na pouvoir bobo no marché ka ndenge wana comment tu peux la 9 millions ezo kende pa mususu 900 000 oyo tato ya utiko so mandako wana ministre na bino wana mususu utiko so mandako wana mais pour na basala nzela wana ezo senga na 9 militaire 900 militaire bandeko Laurent Désiré Kabila mutaki na idée wana ke po biso zala ndeko soki pa na biso route ezali bato apoto bozongi kini kaka ba route so basali ka ba route pa na biso bozongi mbala moko RDC na kena na ba Kongo to kuti na province mususu bantsafu ko soki télé lembi ekwei so ekwei ekopola transport mema ko nezate donc biloko neti bantsafu soki nzele yali bakotikala bino même sans safu na 1 euro ebele eva nango wana epoli route ezate bongo Chilombo oke kosala alliance sikona bato moko o balingi na mboka yango te mais mboka oyo ya biso so ezalaki ya Rwandais ande comment développer Kagame mutu mabe tozo fingi mutu mabe metandi azo bongisa mboka kaka mboka mbongo o bazo yiba pa na biso metala Rwanda ekomi mboka moko eza propre kolika ba mboka nyonso Afrique centrale
Andeko. Tant batini nga image on a talé yango. Et pesca mawa. Et pesca mawa. Tant on a zomona babuzoba o ezana mboka na biso. Mutu surtout banda chilomba côté. Tozo ka ba million. Oh million toyoki mikolo yo. Oh papa bokisa parler du peuple ceux qui y a Sénat ceux qui a nini 4 millions. Ah bandeko ozana mawa. Siko nzela wana est-ce que zo senga 4 millions? Alors, ce qui est dans le but, biso ba Congo to senga indépendance da biso to kende pour biso buzoba wana ko eko zala te pa na biso. Biso to simbi ba Congo na biso buzoba wana ko eko zala te 5 ans ya pamba bo ya ko landa biso na ba Congo bozo senga asile. Mais o ba wa ko landa biso kuna boko zala na séjour ya étranger. Na assemblée oko sala te, na sénat oko sala te, na gouvernement oko sala te. Tozo na ba place yo ko sala. Oh, ngaza muluba, ngaza ni ndikamote kovanda. Mais na carte de séjour, hein. Et nationalité qu'on a nationalité. Et pas na biso. Na ne Congo, pas ba ne Congo. Soko za mopaya. O tikala ko nationalité. O za toujours mopaya. To l'action ba to l'action yo ndenge ba dirisa kamboka. To boya ko bota bana soki 15 18 de bota ka. O na za nationalité Congo te. O za na nationalité baluba. Na sauté aux ongote. Vous êtes tous ongo. Donc comment? Tous prévenir biso comment? Biso bozo ba rien. Soki biso tozu mboka na biso. Beaucoup de côté nyonso autoroute. Côté tout autoroute. Biloko ne moi dans ba sirika yango yo. Parce que na ne moi dans bazoko ma azokama pourquoi tozoko ko bokisa mboka te? Parce que bifafala, muto asimi pouvoir. Les lézards. Et le connu au na mboko yo okena kin omoneza ya malamu. Talakananga. Talambushimai. Merde. Na lobi na bino bandeko baluba bango nyonso bazala mitema moko bozo landa mutema oyo tomoni ya nani ya Pascal. Hein? Mukuna. Oyo mwasi mobali na ya kufi. Ba lekisi na makama église. Mais ake souci na laki nini mobali ona kufa abano kene na mwasi wana mwasi kitoko. Moni ko la villageois et villageois nyonso eloko liboso za ngoni yango wana soko ina kini amoni mo se kitoko amuninga il faut lukai poza villageois ema minga mwasi o abala mwasi ya mutu aza marié légitimement na zolo bate ba oyo musu oyo babali légitimement yuzo no lukai bakao oza sonité en plus oza marié musala nzambe tango na lobaki ba fo basala nzambe bondi makate ngana bakamono ko zonga te hein oh menacer mon amour mais non avec violence et en plus na arme alors bato nengo na bako bosambo tango ye moluba azosala ndeko ya mwasi ya moluba marque wana e soka zio mkongo asolo ndengeni talamboka na bako tamboka na bonde ezali kende na mboka baluba kenda bakwanga kenda kananga ngana traiter kabate bela wa o ba bakwanga na kananga metaka zo betina masolo abi mais c'est regrettable bozoka hona sangwa mikolo tala kuna yango no moni ba bango so kimaka ko ya Kinshasa ko kimaka ko ya o ba so azishas ba epoto mikolo tala bamboka na ezali biso bato mbongo ba Congo kenda ba Congo mona batonga mais na province bozo za mawa mingi c'est triste tala bomoni yango te ngata mtu na fondango na la sabinango le susu minute ya te na ninga la sabinango. Ces réseaux de trafiquants d'armes militaires et des munitions de guerre chapeautés par Florence Mongo, présentés au gouverneur du Nord-Ubangi par le major Moïse de FRDC, chef S2 régiment Guadolité. Cette bande avec ses lots importants de munitions a été démantelée par le service de renseignement et de sécurité du Nord-Ubangi. Ce munitions et castors d'armes militaires ont été appréhendés dans une agence de fret à Guadolité en provenance de Kinshasa via l'aéroport international de Guadolité. Le numéro 1 de cette province a remercié le service de sécurité et de renseignement de son entité pour leur vigilance. Isa Tonzege Koloke promet d'approfondir les recherches pour démanteler le complice de Florence Mongo. Et ça a été déposé à une agence de fret. D'ailleurs, ils ont payé le double des frais pour sécuriser leur matériel. Mais Dieu merci, grâce à la vigilance de nos services de sécurité, nous avons réussi à mettre la main sur ces munitions, ces armes de guerre et aussi sur les personnes impliquées. Nous sommes en plein début, nous allons chercher, traquer tous ceux qui, de loin ou de près, seront liés
en tout cas à ce fraude lié à ces exactions, liées à ces ventes de munitions, ou en tout cas ce trafic de munitions par la province du Nord. Nous allons les traquer et nous allons les déférer devant la justice militaire pour que l'état de droit puisse être dit dans tous les sens du terme. Nous n'allons pas accepter que la province du Nord Ubangi soit une plaque tournante de vente de munitions pour la déstabilisation de notre pays voisin, en l'occurrence la Centrafrique. La chef de file de ces réseaux de trafiquants d'armes, Florence Mongo, est réputée spécialiste pour le commerce de munitions d'armes de guerre. Bandego, mboka ya ndenge nini oyo mikolo nyonso problème ezalaka te, mikolo nyonso problème ezalaka te. So bozali na problème oyo botiki boke na problème oyo, so bolingo na problème oyo botiki boke na problème oyo. Oyo baso okanga kamera ibi 9 millions, o tambo susu asali boye, o nani soki 370 000, o chilombo peso ki boye kine bako foko na compte kuna. Ah bandeko nanga mboka na bino so beba kaka musana mino kosoka bambongo kokende kotonga pa mususu. Mobutu asaka na bambongo ebele libanda ndoki musu ye wana. E bambongo oso bese kwa. Ah, mais dis-toi c'est impossible. Comment vous na motema be mboka na yo ozo sala rien, ozo zo mbongo, ozo kilo biso wabe. Mais si on tali ba ambassade na biso, mais ça mawa bandeko. Et ça il y a des impayés. Mais quoi? Et puis bato mitema be wana nyonso mukongo azate. Luka batu nyonso banda 60 o bazo boma mongo libanda o bazo soma bandako na libanda luka mukongo omona ete omoni différence mentalité hein o ne monda tsema lubaka la nyonso bomoni différence mentalité le reste on a musala bango yiba mbongo ko ya kosoma bandako paibwe ko yiba mbongo ko ya kosoma paibwe mukongo azalaka te bomoni kama mke différence mentalité. Alors soki biso to longwe bokolela parce que biso mundela yibi biso ba mindele biso ba oyo to na souci mboka ya kobungisa mboka. Yawona mundele tango amona ike lumumba sali mabe ale akomi contre biso ayibiso bocha mukongo na place te parce que biso bocha mukongo na place moya ko yibe ate bolingo bogisa mboka eza mawa nazana mutu moko sala so 40 ans akenda kinité akenda kiso na 2017 ndenga moyi lekini même se bimaki c'est triste hein. Tsambe zeto totana no oyo bongo to n'importe quoi. Ah, bande kuna ebite wana sokaza na famille banani hein? Vraiment na ebite sokaza na famille banani bon tozo kendeka mali. Je dis ceci. Comme nous sommes là, nous n'avons pas un petit problème infractionnel, vrai ou faux? Vrai. Alors, on s'étonne comment on est séquestré ici pendant des longs jours. Pourquoi? Il y en a qui ont terminé leur traitement, il y en a qui sont en cours. Et qu'est-ce que nous allons faire? Tout ce que nous pouvons faire, c'est de sortir parce que nous sommes libres. On ne nous a pas arrêtés pour des faits infractionnels. Vous comprenez ça? Ah, donc nous n'avons pas beaucoup d'histoires à raconter. Nous allons sortir parce que nous avons encore notre liberté. Ok. Ok. Papa, il la télévision.
tomonaki balobi ke oyoki maladi yaka bakosalisa yo toyaki po basalisa biso tozwi traitement mpe esili sikoyo tozoyeba te eza inerbe eza hôpital oyo eyambi biso ou bien ezali gouvernement po soko tunia bakoki foti na gouvernement oyo ya gouvernement ye kutomonaka ye te ya hôpital alobi ke inerbe yo kobenga bato ya riposte contre le covid bango kuna bakoloba te basi batindi résultat siko tozoyeba te siko tozoyeba te totuna nani. Ok. Ngai revendication na ngai ezali ma revendication est celle-ci. En fait, je suis ici au cinquantenaire depuis 32 jours. À notre grande surprise ce matin, on a surpris le staff de l'hôpital en train de parler avec l'équipe Covid-19. Voilà, le coordonnateur et sa suite. Mais nous étions surprises. Vous allez vous référer à la vidéo, la première vidéo que nous avions pu capter de leur discussion. Le staff de l'hôpital dit qu'il n'a rien reçu comme argent. Suivez dans la vidéo qui précède, il dit carrément qu'il n'a pas reçu un seul dollar du gouvernement, il n'a reçu aucun argent. Donc le manger que nous mangeons ici, c'est lui qui paye, et les médicaments, c'est lui qui paye. Par son propre argent. Par son argent. Donc, lorsqu'il nous a dit ça, moi je lui ai répondu que nous ne nous adressons pas à vous, nous nous adressons à notre gouvernement, le gouvernement de notre pays qui nous prend en charge ici au cinquantenaire. Mais nous sommes quand même désolés de constater que nous étions séquestrés. Nous sommes séquestrés ici au cinquantenaire parce que nous avions déjà terminé nos traitements. À notre grande surprise, on amène de nouveaux malades. Alors que vous avez déjà terminé votre traitement, on vous emmène un nouveau malade qui débute avec son traitement dans la même chambre. Et lorsqu'ils sont venus nous prélever pour un test de contrôle, on était toujours positifs. Cette situation nous a inquiétés. Et encore hier, on voulait encore placer un nouveau malade dans la chambre, disant qu'il n'y a pas de place. Mais pourquoi est-ce qu'on ne libérerait pas ceux qui ont déjà terminé leur traitement, pour qu'ils aient assez de place et placer les autres, les nouveaux venus? On nous mélange, on ne comprend rien, on ne sait pas comment ça se passe ici. Nous voulons une seule chose, sortir, que le gouvernement paye. Que le gouvernement paye ou ne paye pas. C'est un problème qui peut se faire administrativement. Ils ont les noms de malades, le nombre de malades qu'eux ont soignés ici chez eux. Ils peuvent le faire avec le gouvernement, même plus tard. Mais qu'on nous laisse partir. Papa, Tolembi, au juste, qui na biso poto kufa. Si on a ceux qui to kufa ka, wanande sikoyo banga bazomba mo babimisi biso, bakero kunda biso. On en a marre. Le staff a dit que mbango na yeli mtezolesa biso nezo futela biso nyonso. Le gouvernement n'a rien donné. Il a dit par ses propres frais que nous mangeons, que nous buvons le médicament. Et en ce moment, on s'abusait naïe. Nous voulons que le peuple congolais, le gouvernement vienne sortir de là. Ça fait beaucoup de jours que nous sommes ici, on ne prend plus de médicaments. Nous voulons sortir. Ministre de la Santé, Ozo Kabiso, Toza Aposato Bima. Baboy to bima bonbon ezate bo futite. Inerbe ayaka na ba résultat te. Ayaka na ba résultat te. Chloroquine te awa jumusu bomeli jumusu bomeli te. Domela resu chloroquine te tosali boye poto sisa ba cure. Où est parti les 1,8 million que le gouvernement a décaissé pour la prise en charge des malades? On ne voit pas ça, on est séquestré. Bon, pour un problème, il y a coronavirus. Coronavirus, ils ont maladie le couteau en Congo. Nous autres vendus en cinquantenaire. Tout le monde a sa bonne santé. Tout le monde a avec la chloroquine de merde.
On va faire ça tout. Pas tous les jours. Bato va coucher na coronavirus boki na cinquantenaire nga na vivre yango. Ba coucher na corona T. Ba coucher na négligence. Lundi on va coucher ka koye ka sali hémorragie cérébrale. Ba ko traiter 3 heures après à coucher. Ba combien on coronavirus. Papa ya mukolo biso to yaki awa na cinquantenaire. Azana maladie ba sucre et tout ba tension. Négligence. Comment la vidéo, tu continues nos vidéos, pendant ça, les crises, il y a mon co, à bien faut faire un zolo, avec beaucoup de commis coronavirus. Tu as comment c'est les gars d'Ambo, car vous avez quand même battu sur la cachot, vous avez quand même battu sur la cachot, vous avez détourné et tout et tout. Donc, il y a moyen, parce que tant l'hôpital, ils ont réclamé que c'est leur hôtel au gouvernement. Donc, il y a moyen, mais il m'a ramassé ça là. Il y a un ministre de la santé. Bino autorité vous en charge nous y est libéré votre hôpital qui va aventure de merde bandeko na banzi boyoki ndenge baninga baza koloba bandeko eza mawa esilite mais na kati yango bandeko eza mawa o mboka ya ndenge nini bandeko nanga o mboka do chilombo azo bana yende rien nini osala te qu'est-ce qui se passe bazozo asuki okufi babenga ngai pasteur bakina ko zo bembe na famille moko tango banyo ko zonga bazungu na nzela bamona ka moko boye eza bato bazomona na te bakiti mba babio bo pesa biso bembe oyo po bembe oyo ko fi na corona babi oyo ko fi na corona te te bo pesa biso babi non pasteur babi ngam tunaza ko prier pour na famille oyo mutu oyo ko fi na corona te to pesa bino bembe ote discussion comme on a dit ba proposer ba 1500. Bon, ça va, tu peux savoir $1,500, bisous aux bébés. Mais pourquoi on ne peut pas savoir $1,500 aux bébés? Et bien, vous avez binoté, la famille a binoté. Oh, tu peux pas kundango, babi. Babi, bisous on kundango. Man, de quoi t'as les caméras de la kine? Et ça m'a ouais. Si quoi bateau baza, on a besoin de baza très bonne santé. Mais le coup là, tu lombo na kanambe. Ba yo kana yeke il faut ba bato corona baza les belé ba kofi ba ça ba son bon mususu. Ya wana moni bato na bazo bimisa bango te bazo zela ba kufa. Le soba kofi ale bon ba tie. Ozo mona mo garçon ninga zo ba wana ça c'est quel pays ba de konanga. Quel pays bazo zo mutu na valeur te. État de droit baluba. Ah. Bandeko za ma mingi. Bandeko eza ma mingi. Alors bandeko ne mwanda tsemi ça va. Lelo aboyi kolia. Dans les actualités également, l'avion spécial affrété par la République démocratique du Congo pour ramener les dons CVO est arrivé ce jour à l'aéroport international d'Ivat. La délégation scientifique a remercié l'État malagasy pour ce don. On voit ça avec Sai Sylvain et Nzara Njiansu. 22 cartons de Covid organique sera départagé à 3300 familles dans la République démocratique de Congo et la République de Centrafrique pour prévenir le Covid-19. Selon la délégation scientifique qui est venue spécialement à Madagascar, l'évolution du coronavirus dans les deux pays est alarmante. Le nombre de cas positifs et le nombre de morts augmentent. Selon les statistiques que nous avons... Allô, Bandegonangaï, ne mandate mes salaires d'aller, ça va? Mikolo ko ya rozonga na ndako na ye mais eloko to regretter kaka ke biloko o ebimaki a priori ko zonga suste biloko ya mabe bato musu balaili yango basubeli yango basanini bango bazozongisa ngo sunu pa ya ne mwanda tsemi alors que chef spirituel akolala susu na biloko na te esengeli ke bato bazana kin baloba pe bacha biloko asika bato bazana telefone olenga koi soko zana telefone elenga koi ndeko nanga benganga pesanga telefone ona za capable ko benga ye alo ba osala déjà vraiment biloko po bazongisa ndako ndenge zalaki basomba biloko mususu mais biso batwanzila yi mususu tozonga simate makamso ezolo ya koloba awate to garder yango mais soko na telefone ya ne mwanda tsemi pardon ya nani ya olenga koyo otindila ngai
Pour na petit au Matezolo aza mwana moko amukia bota miso na ba 70. Azwaka ba million pour aboma mariage ya Nemwanda Tsemi pour neutraliser puissance na ye. Mais au baïbi Matezolo baïbi ça y est que toko s'apprendre na ye après. Information à la nation ben na source nation siko alors que bato belé baïbi yango ngana yeba kangote. Aza agent de renseignement yaba Congo pona Kabila. Notre jubilé union soana on est déjà au courant tozo ba Matezolo musala na ye ni na osala. Petit mukolo Kabila okima na yebte so okima na ye. Merci beaucoup Bandeko. Vous savez, il y a une forme de corruption. Par exemple, quand on reçoit au Congo des rétro-commissions d'une affaire, sous d'autres cieux, c'est illégal. Mais au Congo, c'est légal. Voilà. Au Congo, c'est légal. Mais le cola au Congo, c'est légal. Bandeko, merci. C'est légal. Gouvernement a tout là où il était. Ils ont foutu $300 à payage, mais dans ça là, un mois en zéla. Zéla ma bébé, c'est un payage. Zéla ma bébé, c'est un payage. C'est vraiment de n'importe quoi. Gouvernement a raison ça les côté. Au lieu de reçoit payage, azui ata mazout, bazui banger batindi bazokunda banzela oyo ezolesa Kasai. Biso ba chauffeur tozana passe, tozo ça l'effort pour na effort personnel pour na kolesa Kasai. Talaka na 120 km poto mona kananga ndenge ezali. Eza nango mabe makasi bongo liboso kote zoso kende. Eza mama na mabe. Kangile luta tulitu dinalo vraiment. Wambile ko kumbola mataki. Alors que l'on le coup beto jilo. Jilo mumana kunyanguka bajibe ndeba bozampa ya banga. Ya kuji tu. Alors Bandeko, mbongo yo ya retro commission obozwa kiwana. Boko sala kuna te parce que déclarer que ça cop. Ko sala te vraiment que aider baninga. Kaka cop bozana mabatute pourquoi bozana mabatute. Bandeko nzamba pambola bino na banzi bozako na déjà na minute oyo natiki bino kokutani mikolo ya bolemba te bane Congo pona continuer kosala mobilisation wana ko expliquer bato oyo nyonso bazana ba retard. Merci beaucoup bandeko nzamba zo sala ba mama ya ne Congo batelemi ya Brazzaville ya Angola ya Bandundu ya ba Congo ya Gabon tokoyeba ba suite nango ndeko après. Merci bandeko nangai bino to nganga bolandanga nyonso ngape na lingi bino. À la prochaine occasion bandeko nangai et au revoir.